Tozolinga to diminuer acteur ya monene ndenge wana? Est ce que ya solo vraiment Mundweri lokola ye patron wana, il faut baleleka mpo bana Njili, bana Bubu, bana droit kolela Mundweri te, bana Selembao to bana Mbinza baza na droit kolela Mundweri te? Mais biso nde mpo na sécurité na biso na bana, oza ok, ozotombola kosa ok, osigne na yo na bourgmestre, nga na lobi na po bolobela masumu to leki na nga lokola afandi boye, boloba bango nde naboyaki. Non, bawelaki obele kuna ya mabele place ya poli, mais ntango balobaka chaine oyo efandi te, masumu moto aboyaki, c'est l'état. Que point na biso ya lelo eza très important mpo to éviter diabolisation ya camp moko boye par un autre camp, parce que toza na mboka na biso, toza na société na biso ya ba, na RDC awa, toza bacongolais, toyebi ndenge nini bato balingaka plus kokomisa likambo. Bien, bandeko, nakanisi mpe eza na moko ya habitude na biso nde biso kobandi boye, na mosusu bakoya na retard, tout ça, un peu c'est ça, mais on continue. Il est la fois passée awa tobandi réunion presque 18 heures, 18 heures 30, okoya kosilisa, mais tokozela bato yango heure nini? Eske ezalaka nde wana? Soki eloko eza programme, motu na motu akomeka un peu kotala na programme na ye ndenge nini ya kodécaler, puisque biso nyonso tozotika mpe baactivité na biso tosala, parce que nous faisons, nous pratiquons le même métier, eza na badifficulté na baexigence ndenge moko. Au même moment okokima mpe répétition ya groupe na yo, okoya na répétition, na réunion, au même moment mpe bato mosusu mpe baza na même situation. Mais soki yo olandi kaka nonga lokola naza boye, no nasilisa nanu bongo nakende, ça ne va pas marcher. Là, on est fatigué depuis, je dis, on est bon quand même depuis 14h, 14h30. Bon, tozela bato ba 15h, ne fût que 15h30. Maintenant tokomi ba 16h30, passe ti mokolo. C'est pas bon. On est en train de travailler, donc ndenge balobaka, on est bousculé, bousculé. Bopropose oyo, bato kuna bapropose boye, bopropose boye, ote kuna bopropose. Eza maladi na biso, eza faute na biso, mais ezali méthode na biso ya travail, c'est-à-dire il faut avoir toujours baavis ya bato. On n'est pas là pour s'imposer. Yango wana bamisala nyonso tosalaka, baréunion d'association, tout ça, eloko mpo tosala yango, il faut d'abord bato basangana, bato na bato bapesi baidée na bango, et puis comité oyo baza mpona exécution bakotala maintenant comment bakosala. C'est vrai que parfois epesaka baretard, banini, tout ça, mais au moins bokosangisa quand même certaines idées, peut-être ekokaki koéchapper. C'est ça qui fait que toujours programmer baréunion, et puis baréunion yango mpe tozosala eza te parce que akufi, ndeko na biso akufi. Alors eza démocratie, ezala baréunion nyonso tosalaka boyebila po tozwaka nanu baavis, après toyeba koexécuter. Ezwaka baretard mingi, tout ça, parce que bato mosusu akoloba likambo lelo, lobi ya change, lobi, tout ça. Mais l'essentiel, na l'heure bokozala posé, bandi kosala baanalyse: ah, ça c'est bon, ça c'est pas bon, tosala yango boye, okeke. Yango nde esalaka ke malgré badifficulté ebele ebele, association ezwa ekufaka te, parce que toyebi à tel moment toza na difficulté boye, toyebi ndenge kosangisa baidée pour que to trouver solution et que to avance. Oyo eza eloko na biso moko. On reprend encore que depuis ndeko na biso Mungweri akufaki, AETPC biso toza tous les temps, tous les temps, si pas tous les jours, c'est trop dire, mais en tout cas tous les 2 ou 3 jours, 2, 3 jours, toza na Donc toyebi évolution ti jour akufaki. Tobengisaki baartiste comédien oyo bazalaki disponible jeudi wana na pokwa, tokutanaki awa toujours na système oyo tozolobela wana ya kolinga quand même kopartage bapoint de vue mpona koannonce officiellement po ezala te ah, yoka ipare ipare te pas ipare effectivement. Maintenant toko adopter attitude nini? Mpo ndenge tolobaki na ebandeli, tolobaki ke moto moko te akobimisa foto ya Mundweri azobela na hôpital mpo tokofunda ye na justice, mpo eza ndenge ya kosalisa ye te, eza ndenge nde ya koseka ye, kominimize moto azobela. Et par malgré tosali, topublie, toleki mpe na baradio, batelevizio mpona koannonce epuis kolongola ide bazolobaka ya akufi. Mais bamosusu on dirait baza kolinga kaka ke akufa, parce que ntango nini sango kokufa ekomi. Et en tout cas, il faut omona presque bareseau nyonso tout, on dirait c'est la nouvelle qu'on attendait. Mais ntango aza kobela, pour que qu'on dise quand même que ah, tolandi ndeko na biso oyo azobela, Nzambe asalisa ye vraiment pour ka reprendre mosala na ye, rien. Mais ntango moto akufi, tala barip banini, tout ça, hypocrisie. Et depuis, nous sommes en train de nous retrouver ici mpona kopesa na baide. Sikoyo tozocontinue kozwa bapoint de vue banini, tout ça, totrouve compromis vraiment ya bien pour que makambo nyonso eleka na ndenge ya malamu, parce que toza na, comme on dit na français, toza na défi. Il faut kolakisa ke makambo ezoleka malamu. Ce qui est seulement important ya koretenir que oyo epesi biso facilité mingi ezali date ya kobimisa corps, ezali samedi le 15, kokunda dimanche le 16. Alors bapoint mosusu wana tozolandela nanu, tout ça, comparaison, tout ça. Mais oyo oyo nde toza nango besoin lelo oyo eza point moko, parce que nous allons, ndenge nalobi, toujours rassembler, rassembler, nous allons encore nous retrouver sans doute lundi. Eza matanga, même na famille bazalaka ndenge wana, tozokutana régulièrement. Eza te bato soka nde te, nous partageons les idées pour que pour atterrir. C'est vrai que ça nous prend du temps, mais enfin so tosali yango te ndenge tolobaki, famille alobaki ke bango baza na bango makambo nyonso to batiki kaka, nous sommes obligés ya kosassumer. Point moko toyeli lelo oyo, mpo ndenge bandeko na biso bazofilme, ndenge batiaka bacommentaire na bango, tout ça. Déjà la fois passée, ntango tozalaki awa, banso toloba banani, comment dire, ke toboyi balela Ngweri na Njili, bazo présente motu wana ndenge wana bien, bato wana okóma no ennemi ya pamba na bato, bakofinga yo, tout ça. Yo olali me na bamasolo nzomona bazofinga yo. Alo sante na yo, soki olingi ozala monene moke, okondi mpona likambo oyo kutu ezali soki ya ndenge nini kaka. Papa ayebi bato nyonso bazolela kaka nji. Est-ce sécurité na biso eza batato bana biro ezali wana? Parce que baartiste nyonso balela bango place oyeba balela biso to balela biso wana. Nga nalobi eloko nga nazodefendre biso tu toza napo elobi boloba na bachaîne na bino nde baofilmake vie Masumu, moto aboyaki alela na balele na nji. Bino tu bokozonga mpo bodefendaka na bino bato. Ntango bakobanda ofinga vie Masumu, bokoloba na bino eloko moko te, parce que baganda fulu baza mpe na Njili. Papa, bazozela nini? Ebembe mpe ya Mundwele ezala kuna. Mais biso nde mpo na sécurité na biso na bana, oza ok, ozotombola kosa ok, osigne na yo na bourgmestre, nga na lobi na po bolobela Masumu to leki na nga lokola afandi bo boloba bango nde naboyaki. Non, bawelaki obele kuna ya mabele place ya poli. Mais ntango balobaka chaîne oyo efandi ke Masumu moto aboyaki, c'est l'état. Soki tous les deux côtés. bato te. Soki na tous les deux côtés, na bana Njili, bana Tshangu basangani na association na biso awa, mpo na ngai na propose boye, tosalaka eloko paritaire entre association na biso na okwa bourgmestre azali ye nde azali superviseur ya nyonso, tokutana na toke na baargument na biso, soki nde mama toma secteur to assuré comme il est bourgmestre atala disposition ya biso. Là nous sommes d'accord, voilà moi idée. Ok. Voilà, naza kopesa proposition. Ngai mpe navandi na Njili, kwaki bandeko bazali, tozalaka na bango na Mondori de temps en temps, mais je propose, nalingi te to réduire Mondori na Njili. Moi je suis de Njili, j'habite avec lui à Njili. Mondori, c'est un artiste comme tous les autres artistes. Et donc comme na discrimination, on dirait que bamosusu bazali baartiste ya mike, balelaka bango soki na ghetto, les autres sont superstars, balukelaka bango basale, parce que fanatique mosusu ya Mondori, ntango mosusu akoki kozala na Binza Ozone, akoki kozala Malweka, ti akoma na Njili, ekocréer problème. Est ce que tokoki koluka esika moko te na centre oyo ekoki kofacilité na biso bato ya Njili, toye na oyo akozala na Malweka, oyo akoki kozala soki wapi, toye tokutani, ezali esika ya malamu ya sécurité. E soki Mondori akokundama na Tshangu, passage tokoki koleka wana, on lui rend hommage. Podium oyo ekoki kozala mpona festival, biso baartiste oyo ya Njili, nous nous portons, nous pouvons passer à chaque fois rendre hommage na esika oyo ebongami. Alors mpo na ngai, ma proposition, je dis, bon, soki na Njili tomoni moyen te, est ce que nous ne pouvons pas prendre par exemple la Fikine? Voilà. Parce que sécurité ezalaka kuna, aujourd'hui il y a une police. Pourquoi je dis ça? Ngai naza na Njili, na Njili lelo eza na misala oyo police ezosala ya bouclage. On est en train de boucler baquartier baquartier, ainsi de suite. Donc mpo bazotraquer bakuluna, eza na baréunion moko esalemi na baniveau ya commune wana avec le chef de quartier, bazodéployer bapolicier, ainsi de suite. Donc ezali opération ezokende tout un mois ou 2 mois. Alors to, on ne veut pas être victime ya babiloko mosusu kuna. Donc ne réduisons pas le président Mondori na niveau ya Tshangu. C'est vrai qu'il est de Njili, mais tokende au-delà de Njili, donnons la chance aux autres et aux autres fanatiques baya kolela président Mondori. Bandeko ya Njili, chance toza mpe na ndeko moko aza awa, baza so secrétaire, so conseiller. Bango nde baoloba, est ce que baza déjà na organisation oyo eza près déjà basalaki par rapport ya matanga nde ezobima kala te na bandeko ya stade? Nde toloba likambo ya stade, est ce que eza déjà na organisation, eza déjà prêt oyo tozolinga tomema yango na stade, comment? Eza question ya Mondweri. Neti nga na joa na ye, nga na mona nje, nga mpe naza kinoise te, naza matadienne, mais na joa na ye. Bato batala biso, baza bato bamboka, baza bato ya wana. Pourquoi tozolinga todiminue acteur ya monene ndenge wana? Est ce que ya solo vraiment Mundueri lokola ye patron wana, il faut baleleka mpo bana Njili, bana bu bana droit kolela Mundueri te, bana Selembao to bana Mbinza baza na droit kolela Mundueri te? Nga vraiment, soki ya solo toyebi valeur na ye, ezala bana Njili bayebi valeur ya Mundueri, bayebi qui était Mundueri, parce que jusque là nakoti mabele te qui est Mundueri. Topesa ye, topesa bato nyonso opportunité ya komona ye, ya korendre ye dernier hommage. Oza sûr ke tozwa nano par exemple moto awuti Mbinza akende matanga Mundueri? Matanga nyonso tozwaka ya baartiste bakufaka, ezalaka biso moko te moto toyaka, ezalaka batutu oyo badiraka biso, bayaka kolela na biso elongo. Tozwi moto ya Mbinza aya ebembe, akozwa combien de transport po akóma na Njili? Merci beaucoup. Que point na biso lelo eza très important po to éviter diabolisation ya camp moko boye par un autre camp, parce que toza na mboka na biso, toza na société na biso ya ba, na RDC awa, toza bacongolais, toyebi ndenge nini bato balingaka plus kokomisa likambo. Toujours na dialogue, quand il y a même une manifestation bien nini, tout tout tout, ezalaka te bato bayokaka ekosalema boye te. Tobengisa, opesa bapoint de vue, esika boye, heure boye, ndenge nini, bapoint de vue nyonso ntango ekosangisama. Maintenant toanalyse moko moko avantage na inconvénient. Côté oyo ekokende wana toanalyse yango bien, yango nde tokopesa mpo na bolamu ya eloko oyo elingi esalema. Alors compte tenu déjà ya diabolisation ya bandeko na biso oyo bazofilme awa déjà babandaki déjà babandaki déjà kolekisa quelque bato ya njili pour dire que non bamasumu balosombo tout ça banani tout ça bazolinga te balela ndweri na nani na njili. Alors soki ndenge wana ezoleka ndenge wana, soki bazolanda, alors yo mpe masumu yango oyebi no te, ozoleka ngo na quartier 5, motu moko faux esprit moko aza wana azocomprendre te makambo. Soki abambaka libanga te, mais ata nzete akobambela yo eloko oyo oyebi na yo te, parce que boza diabolise. Oyebi soki moto azodiabolise eloko ya moke boye, akomisaka yango monene. Bozomona meme na bareseau sociaux, soki basali kaka invention moko boye, bato esprit faible yoka bomoni te ndenge nini boye ezalaki nani olika vanda nata. Ça, ça ne peut pas être comme ça, c'est faux. Ah, dit non, ça c'est faux. Mais bon, soki batali, dit André, tala kaka na badini, en tout cas mutu na bino vraiment. C'est ça la société congolaise oyo eza mikolo. Alors tozosala mpona koéviter yango na cadre ba dialogue, tozwa ba impression. Maintenant ici, donc nous avons deux camps. Il y a un camp qui trouve que Mundweri, c'est un personnage, un artiste ya bato nyonso tout, et qu'il faut choisir un bon endroit qui peut contenir bato bakouta côté nyonso tout facilement, et un cadre où kamwa sécurité et puis présentable mpe ezala. Ça c'est point de vue moko. Point de vue moko ezali nde, parce que point de vue wana même bana njili mosusu bazo appuyer yango. Point mosusu oyo nalobi, oyo bakozala baagressif, oyo obangisa bato wana, or c'est pas tout le monde, eza nango avis kaka, mais oyo bakos'accroche nango na ndenge motema mabe, bakokomisa yango mabe. Ezali point que biso nyonso toyeba ke Ndweri abotama, akoli, abali na Njili. Mundweri azali motu moko aza akoli na bamista ebele mpe bakolikolikoli, baboti mpe bakomi bakoko mpe kati ya Njili. Nini yango wana songe, c'est quoi ça? Babanini bozana? Alors papa toyokana. Donc lokola mpe aza na bamista et puis na paroisse na bango, je crois Saint Thérèse, Saint Agnès, aza na baactivité kuna, ayembisaka na bachorale, ce qui fait que déjà na paroisse catholique mpo na bango bakufeli mwasi mpe lisusu baza na banini kuna. Alors ndenge bapesi baargument na bango, na argument kote oyo na kote oyo eza valable, eza question ya choix. Yango wana sikoyo tozoloba pour qu'on arrive à décider garantie sécuritaire nde au cas où to opte que non, akende na Njili, garantie sécuritaire. Ok, mutu na ye moko même ya groupe alobi na Njili kuna, en tout cas mosusu bazolobela yango mpo bazalaka bazomona, mais ndenge bazolobela wana. Et comme on vient de nous dire que le bourgmestre aza mpe dedans, enfin, c'est-à-dire que ye mpe aza na, comme on dit, aza na flair, aza na kati, pas flair, aza na kati ya basango wana. Il nous reste maintenant de dire Que toko zwa mpe temps lisusu tozwa avis ya responsable politique ya Njili parce que il peut aussi nous dire que non, nous aurions souhaité tout ça, mais bon, tokomeka mpona totala mpe sécurité. Nous, nous devons analyser tout ça parce que ndenge bauti koloba wana, au cas où bato bakokende na bango, ce sont les membres à NTPC. D'ailleurs, d'ailleurs, pourquoi vous allez, vous n'avez pas prévu ceci, pourquoi boye boye boye, comme na mutu na bino. Donc nyonso wana eza responsabilité, eza te ki loyenge kaka oyo to décider. Eza point moko très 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 important, ezo risquer ediviser biso, ekabola biso. Alors nous allons faire vraiment un effort. Nous vous demandons ceci: bato na bato oyo bauti na Njili mpe mo bauti bakote mosusu, mais spécialement bato bauti na Njili ou na Tshangu, bapesa version ya malamu oyo toza nango pour dire que non, tous nos arguments sont pris en charge, mais tozozela mpo baélément ebele ezo intervenir mpo na décision mbala moko. Parce qu'au moment où on vous parle maintenant là, personne ne peut aller à la radio, la télévision, alobako matanga kozala telle place te. Nous voulons quand même qu'elle la réfléchir et puis, comme on dit, il faut défendre le dossier. Soki attaquer bino te, d'ailleurs kutu ezalaki boye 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 boye, et compte tenu de cela, voilà. Alors pour éviter cela, nous avons préféré que ezala boye. Ah, donc c'était comme ça. Ah, omoni moto alobi: ah bon, il faut moto asilisa. Ah bon, donc ici on n'a pas dit que kokende na Njili te, on n'a pas dit que kokende place mosusu te, mais nous avons pris tous les arguments. Oui, papa, papa secrétaire, papa secrétaire na Njili, a conseiller à Mundweri, puis acteur na ye, ye secrétaire ya ANTPC Tshangu. Et donc nous avons eu ba, et puis on a vu eu encore un Njilois. Donc ba point de vue ya Njilois bango moko eza divergent. Mais d'abord tokobanda nani koréconcilier bango moko Banjilois entre bango, ba point de vue na bango tokobongisa yango. Ya Boins, on est oyo aza na numéro ya Boins, c'est un meneur na Njili wana mpe bopesanga numéro na ye, nous allons chercher à aller le rencontrer. Po oyo ezosenga banégociation, ezalaki yanke te otomvuka. Soki tolobi o non, eke na Njili, tokei kaka sans que non. Soki tokende na Njili, c'est que toyebi ke ekende na Njili, ezala te mais pourquoi eke na Njili? Okomi baba, yo moto ozalaka na likukuma te, okomoni na likukuma te. Pourquoi eke na Njili? Pa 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 pa. Pourquoi ekendeki na Njili te? Pa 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 pa. C'est comme ça que nous voulons traiter le problème. Est-ce qu'on s'est compris? Non, non. Mama, yo olingi nini? Ntango tokomi na conclusion, bazongaka su te. Bozela nanu, bozela.